Sheta a mama na motema mabe ya Eveque alobi kambo oyo ye asali yo grand frère no soko a continuer apa beta stade akufa. Sheta azoluka sacrifice concert ya stade emela vie ekomela ye Ah aza na tibi na marché te aza na makambo na marché te azokoka kopesa biloko basengi ye na butu te yango ozomona meme sante na ye eza bien te azokoka kopesa biloko basengi ye te akomi na ngambo comprend maîtrise so bakomi osengo deja bato ya propre famille na yo babifotangisa makila ya kati ya ndako na bino ekomi de risque soki orate keba bakozwa yo moko sacrifice basenge lokwa rate yo lokwa rate yo baosenge mutu moko me aza na moto akopesa te mama na bino ekosimba te yaya na bino ya liboso ekosimba te orly akoma kosambela petit bionique esprit nazomona yango te mpo bionique akima herve kala sikoyo na minute oyo ana basacrifice apart wana basenge 80 personnes mpo na stade de martyr basenge 80 personnes mpo na stade de martyr alobi yaya na yo ndenge onyati awa nazozongisa biloko na ye nyonso biloko nyonso atie na nzoto na yo naozongisa yango yaya album elekaki napesa ye mwana momi na nga uta ye mikili ayi na zemi yo oyebi yango bien mwana akufela awa année oyo susu tobandeli discussion ya ye ti na bastudio na ba 3 heures boye abetaka na mele boye fo pia motu Luka nini osombi deya bapalais te yaya soki moto akomosenga momino aya komosenga yo amosenga yo oso ale momino aya kodame yo adame yo fo timbaka nga sikoyo naotala nga na bi ah prise so opesa nga ata mwa ndambo nakofungwama mais projet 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 te nga na petit na yo ata 20 000 oyo nano koyanga te ata 5 000 okabelanga te bakare napeyaka nga moko sikoyo yo osenga nga moto na ozwa moto yango opesa yo wapi sheta ayebi ke pechogi aza na eloko wana na orchestre na nga azalaka soki ayembi biloko nde esimbaka ah ebandi discussion maîtrise nabenda na boye e sheta pena babina ya ya a na orchestre ayeba makambo na biso ye alinga benda na boye oke boye te sheta bokelanga maladi ya molili abaya banda ndule liboso na ngai olakisa ngai nde omoni ngai be maîtrise nabeti une année demi nayaki na deux car nateki yango tout nateki tout nde omoni nga boye carton wana forme omoni wana euta ya mikili ewumeli nango te naku nalati yango te nde babiloko ya bavideo ebimaki oyo nde baokeli nga mwa mawa basali nga mwa carton batindeli nga yaya nateka bacar tout lar tout na ekiti banke vida nauta ti bangaliema santerre nauta bahôpital bangaliema rien baegwa batianga bor mo awa so nameli kisi bor wana ebaegwa wana nga bando obela année passé te année coulé nakota palais ta tobeti mpena une année namoni nakomokeba une année 5 mois pas une année 6 mois une année 8 mois tokomi janvier nga na bi te mare nde naboye nakomi na 38 kilo fo tokende otalisa tolukaluka no baeglize oyo bamonaka bamisu totala tokebima ti bimo alimete nano oyo bakabwana na oyo bima balobi moto aosala makambo eza grand frère na yo bahésite ku te alinga kitiso do alinga mono yemba na motu te na congo donc yo loko oboya orchestre na ye fo ozala par terre donc susi na ye ezali omeli kisi ozongi na mbeto eh, yeah. baviole bafeki baba mitema mabe baba mama na mitema mabe donc na nini yango oyo kozwa oyo ye mpenza ekosisa ye carrière yaya vi aza motema mabe ve susi na ye yo oyaki awa oyebi makambo na biso vi aobule nga na kobeta na bakartier la te ah! Quartier la te miseni aza na motuka boye yo kepa kofi oke na motuka boye. Baoyina yo te. Baoyino, baosala mabe. Ata Kofi ye moko amona me pecho oyo na olakise nini. Ata memi yo Côte d'Ivoire, ata memi yo Paris, amonake wana vie ya bien. Ye moko amitunake aye oluka nini yango shenga. Batindi ye te boye. Bazomonake vie oza nango, baomba baa nango te. Yo oyebi yaya. Banani baa nango te. Vie oyo ebandi lelo. Bakenda koluka place eza plus. Yo ke luka place mo boye, bamasa mo boye, oleki bango na vitesse. Soki okeluka nini, zongi boyema. Basengaki biso mo balare mo boye, babiso botie tembe, bopesa balare moko tokota basacriste. E yaya, balare topesaki wana, ok, babor bakoti wana, ekebeta sheta, ebeti ye yaya. Sheta fashe, maladi ye lisu makasi. Momi na ngai omema, nayebisaki yo bajwa na bima, babengi, omoni yaka boye. E ngabi rien, tokende na oyo asayo. Tokomi na oyo asayo, na sayo bayebisi nga, babi ve na yo atieli yo calendrier, yo koleka février te, fo daye alingaki aboma yo. Me ntango akoti yo na temple, bayebisi ye, babi aza grand ngolo, petit na yo wana so bare ye, yo na Fally bokóma boye. Yango atiango sikoyo na boule. Ezalaki nango na boule na ye te, ezalaki na boule kaka adimine nga. Mais soki ekomi na boule ya sacrifice na ndeni na temple, bafongoli ye, babiso opesi biso ye, yo na Fally. Tellement ye azolanda Fally, amoni sikoki fo na sacrifie ye. Babi olingi oki oleka février te, me nde oye boye, Nzambe moto aboyi okufa. Ve na yo nde eza wana, moto aosala boye eza ve na yo. Abwakeli yo batache moko ya noir na tolo, donc yo nde oza wana, okoyemba su te. Donc alingi ayoka mongongo na yo te, ata na TV te, ata na radio te te. Sheta ayebi ke Pechogi aza na eloko wana na orchestre na nga, azalaka soki ayembi biloko nde esimbaka. Omoi te bapublie nga na coupe neti badimine nga, me esali gaz. Tala bese esali. Sheta ayebi ke pecho oyo soki ayembi eloko moko boye, kini ekobouge. Yango tika na kase voi wana, avanda na palin, ozomona. Donc ye fo azala na palin. Siko maîtrise nga na palin, cope na ngai ya ndule. Bon, makasi ya kotravaille mpe misala misusu eza te. Obomi nga ya koboma, naoda ye, navandi mpe na boye maîtrise nga bi o vinini oyo nakomokende nango, nandimi te nga bi rien. Mais tokei na église mwa bambikudi yaka na Selembao. Maîtrise, tokomi kuna, Jeanne ayebisi nga, abi oza na problème nini na Ferre? Nga abi na problème na ye te. Abi ah, po grand frère wana niveau azokana yo. Nga bi tondo vivre kaka neti leader na nini. Abi ah, abien te, abi abien te, po eloko abeti yo oyo elongwa kaka na prière. Depuis banda obundisa yo, Nzambe esi abuka makambo na yo. A motema mabe, osaleli ye mingi, ye alingi alando aboma yo. Ye oza innocent, Nzambe nde moto aboyi, abundeli yo, eza nango motu te, yo nini te. Nzambe abuka ye nde eza na kobanga ye te. Makambo nde eza ya kobeba, yango moni makambo nde ezosimba te. Depuis ka banda obundiso, makambo nde nyonso ebeba. Asala mabe, osalela ye mosala honnêtement, ifala tika okende. Ata futaki yo mbongo te, fa tika okende. Mais taki abanda ye kobundiso, yango moni makambo nde ebebi. Kanda wana azoyeba deyake Nzambe moto azokombate ye, ma azokontinue kaka. Abi oh. Alobi kobanga ye te. Et puis ndenge eza wana, yo ndenge oza wana, shetani grand frère na olia yo, fala lia yo na février. Mokufa te, mais yeba ke temple ne babalukeli, basengi ye mutu na famille na bino, mutu moko, soit mère na bino, soit mutu moko okufa. Maîtrise, biso toa 5, nani aoda ye? Sikoyo akomi na problème. Kobanga eloko te, tokota prière, prière à 3 jours. Eh, maîtrise, naki na babord moko esalanga mpasi ya prière à 3 jours, babord wana vide. Maîtrise, soki naloba no boye, aseka nano koloba te, ata kokita na escalier wana naokoka te. Nde omoi nakomodame boye ye, nakoti mpenza aseka boye, kokita kaka, naokita na porte, Trésor Mokuna moninga, Trésor ayemba moko, atomboli gideni ngabi: "Ah, pasteur, moyen te. Ai maintenant apublie na bakupe bongo, bozwa ye, bozwa ye, bokotisa ye, bokotisa ye, bokotisa ye." Ayemba mo wana, bolekise pas tous les prophètes. Asika babi otikali na 13 jours, omoni oniatia, otikali na 12 jours. Veno alinga alia o olinga okóma te, tokende partout, rien nde eza wana, aozwa retour. Lobi nango mbamo nakutani na évêque na bureau. Évêque alobi makambo oyo asali yo, grand frère no, soki akontinue ava beta stade, akufa ye. Évêque abi botombola ye, atomboli ye, otombola bake, balalisi na place mo na chambre moko, bureau ne asomba lupango ti en face, aseka asalango bureau yana, bachambre na kati. Bakoti nga na chambre mwa malili na mare, babi ndeni mare abi te bodimine malili, badimine malili, abi alala awa. Naoya navandi, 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 heure mo eleki 30 minutes, akoti, apui ebenga, pui ebenga, pui ebenga ye, natelemi, navandi mpenza boye ko, heure mo boye natelemi, natoki, ayoya susu, abi otoki e ngabi e kota na douche wana, ke esokola. Nasokoli mpena na douche na ye moko, nabimi. Abi kozonga su ndako te, yo kende kosomba mousse. Natindi mare bamousse ya ba 35 $ wana, bapropre, ba Louis Vuitton wana. Kende kosomba mousse, osomba badraps. Ayebisi na aseka, bopesi ye place ya kobima awa. Mokolo oyo ngai na koloba ke akende, alobi kozonga susu na Jamaïque te, lupango wana eza mabe, papa nakufa, akenda te, atika baesprit na kati ya lupango. Lupango wana oyo wana? Oyo nanda ofutela kuna na Jamaïque. Nakangaki palette na ye église. Abi kozonga su Jamaïque te, abi lopango wana kuna ezovanda eza mabe. Alobi papa akufa kuna, aza mouvancier, abanda kosala na ANR yango te, so tobi yango. Alobi akufa, atika baesprit etelengana na lupango. Donc bango baza na communication na grand frère na yo. Ntango yo ozoprie, bango baza na communication. Donc ntango bayaka na butu, baka na communication. Kozonga lisusu kuna te. Ndenge bando ovanda na église tiere, prière, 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 na bando dame na bando pema. Nde omoni nga maîtrise, tokiti nao na pemi boye, nando pema boye te, pema yaya boye, problème nini? Pema mwana ata jini boye ate foka nzambala na trois nzambala mwa minene nalataka, mare alata pema nayebi so fo na kati motakala. Pema eza pena ya kodose, appétit ezali na ntongo na bayeka agwa na nga. So naoki mwa fièvre, docteur ayebisi nga omeli ata mwa Ibucap to mwa Dafalgan, esili. Mais yaya, eloko moko nde prière.